na balandinyo so ya didi show mbote na balandinyo so ya didi show na eko pesa ba merci na nga ebele na Seigneur Jésus Christ de Nazareth po yende mo bateli pe mo bombi na ngai na eko pesa ba merci ebele lisusu na bandeko nyonso bazo continue ko s'abonner ko partager ba video na ngai ko aimer pe ko like na pesa bino ba merci ebele na eko pesa lisusu ba merci ebele lisusu na bao bazo sala nga ba remarque bino na ko bosa na bino te bino ndi bozo sala ke musala ezala avancer merci beaucoup na ba remarque bozo sala nga nzambe a pambola bino. Na numéro ya lelo di show meme libino nini lisusu na cuisine na ya ye lisusu na cuisine na ya meme libino nini. Di show meme libino kaka acro na biso to ana acro biso to ebi acro to ebi acro biso nyonso to ebi gombo meme libino lisusu gombo na kitchen na ngai to zana gombo awa eko sala nini awa. Restez branchés, que j'appelle Toye Banini Gombo et que ça là, dans la kitchen, il y a Didi Show. Restez branchés. C'est parti. Yeah, on est là. Toujours continuer. Donc, si on a une chat qui est dans la norme et la cuisine, donc, il faut une chat qui est bien avant que Banda Nyonso, avant que Simba Nyonso. Naza na tablier, on a déjà la mina la tablier comme ça, na Banda Makam. Donc, vous avez un kaka, restez branchés, que j'appelle Talatina souka ya show na biso uzawana na chatabie après na banda makambu na ngai tuzalelo na acro babi acro nde makambu ici na présenter bino acro na biso tozo continuer na la tabino acro ezo sala nini importance nango na la tabino nini e koluka awa. Allez, avant la banda, na ina sokola na akro na ngai po eza ko sokola te, na ina shobino to sokola mo ensemble na bino. On est là. To sokola akro ensemble na bino, ba ndeko na nga, ba mama na ngai, ba papa na ngai. To sokola akro na biso ensemble. Na joli yango vraiment tant vraiment na zo sokola yango makasi po eza légume hein? Eza légume po sokwa ma vraiment proprement na zo sokola yango na miki yango vraiment eza tout na problème te ouais zo sokola yango kaka. Et c'est l'eau que vous tapez dans la bilangawana, la zélo et tout. Donc il faut que le chocolat soit bien vraiment. Le chocolat en gros vraiment comme il faut. La sisso au chocolat à corangaï, il faut naser la sikoyo. Mayuana et kauka moi mon pied. Nazo zela mai e kauka mwa mukie avant la banda opération na ngai dongo na biso pe gobo na biso tozo kata yango na morceau tozo mélanger na mai na kati restez branché ne koya ko sala biso kisi na biso kisi na biso o tozo sala lelo ya gombo pe dongo dongo akro eza kisi ya nini otu na didi show kisi ya nini. Na sisi ya ko sokola akro na ngai gombo na ngai dongo dongo ndenge biso ba congolais to bengaka dongo dongo na sisi ya ko sokola ngo nyonso tout eza propre ndenge eza boye deja na ngisko na expliquer mo mokie dongo dongo akro gombo ezali nini. Dongo dongo ezali légumes au biso nyonso to yebi ezali vegetable au biso nyonso to yebi to liaka ngo na tonyo so na banda na biso to yebi ezali légumes mais les akaka légumes te na ina shobino lelo ke dongo dongo gombo pe akro ezali kaka légumes te ezali lisusu kisi o ezo aider biso na ba maladie ebele o to yebi te ba msu ba yebi ba msu ba yebi te ba o ba yebi nzamba pambola bino et ba o ba yebi te ba zwa un plus na bango na video ya lelo ba partager ngo pe na ba minga ba kokozwa un plus oyo
biso nyoso tu to fungula mispe to zwa mayele na kati ya gombo akro dongo dongo. C'est parti, tous à la branche. Yeah, to bande opération na biso photo 4 liboso dongo dongo na biso kisi na biso ya journée ya lelo tomba banana ko par ko kata yango. Na zo kata dongo dongo na ngai. Ezo dépend na mesure oyo lingi ko kata yango, ba msuba kata yango na rondelle, ba msuba kata yango. Tozo kata yango. Moi, j'ai préféré au kata yango na rondelle. Nazo kata yango avant to mélanger yango. Ngoli ya likolo wana mitu wana. Chape basuka nango te, foto longola basuka o nyonso to bwaka yango to yebi biso nyonso. Toujours continuer, azo sala mélange nanga sikoyo ngaza na kat na mulangi nangai ona sala mélange ya mai ya ngoyo mulangi oyo na sombi yango pona émission te mulangi oyo ezalaka déjà oyo to sala ka mélange ya dongo dongo na biso na mai na kati ezali déjà na mai na renverser ngo po yango ko sala 2 jours te ko bébé ko masolo il faut ko changer dongo dongo ezelo au moins ezala ngo cher mingi te to yebi partout na ba exotique nyo so bateka dongo dongo ozan la possibilité au sombango au kati yango ndenge didi show a kati boye alo tiango na kati ya mulangi o tie mai na yo na kati nde ekoma kisi na yo dongo dongo ekoma kisi après combien de temps après 1 heure du temps déjà ko ko melango déjà ale ekoma kisi après 1 heure du temps o sali yango boye nde na zo tia rester branché. Oti yango na kati tozo continuer ya nazana na bouteille na ngai za déjà ready awa na tie dongo dongo na nga na kati dongo dongo za déjà na kati déjà na tie yango bozo mona na kati siko nazo chaka ka mai na kati ezo landa po dongo dongo na biso e bongwana kisi nazana mai na ngai awa eza still water eza na mai normal eza au gazez te po ba msu oh na cha au gazez non eza na mai normal na so sala mélange kati ya bouteille na ngai mai na dongo dongo na bakise lo côté na chel selo msu su te kaka mai na ngai na dongo dongo oyo nga na kata ki deja yango nazo batia mai na kati ya mulangi na biso po pe sa biso résultat ya kisi na biso. Après 1 heure du temps des réactions nango. Yeah, nazo lo ba problème ya dongo dongo na biso ya lelo na show. Pambate parce que ngamo ko nazay na problème ya sukali. Tant na bandi séance nanga ya dongo dongo, tant on midi pourquoi. Ngamo na ceinture ke sucre nanga comme équilibré le sucre nanga ezali sous vraiment le colo tende ezalaki. En plus pe maman a ça na problème ma tension. Voilà comment tu as une dame comme moi, maman a qui n'a pas mis attention. Tant qu'on a bandi qui est naïe à dongo dongo, pas de problème. Azo que coupe à jipi naïe, pas médecin, médecin lobby. Non, on a ça la nini, on a mélanine. Quand qui s'y n'a pas mis la kio, dongo dongo oyo. Donc, tu as un résultat et belé, biso moko, oe sali na nzo, ton abiso, ya on te bito partager, to kabolango na baninga. Ko hésite te, soko o meli, ango yomoro pe o moni réaction, ango ke sali. Pourquoi pas au partager pe vidéo o na mutunyo surtout o ya yeba kite azo un plus na ye na kati ya vidéo oyo parce que tozo sunga na ka rapport na communauté na biso to laksaka baninga oyo biso to yebi ba o ba yebi za bien mais ba o ba yebi te ba kokozwa pe mayele o atana Afrique ko tindeli nde kona o ide somba dongo dongo eza vraiment bien makasi. Merci beaucoup na batu nyoso ba kolanda vidéo oyo restez branché na chaîne na biso to comme na biso na suka ya show na biso na si bomoni bino moko mélange na biso
mélange na biso ya dongo dongo na mai ndenge pesi biso kisi na biso ya tension et pesi biso kisi na biso ya diabète et pesi biso kisi na biso ya zolongo la stress et pesi biso kisi na biso ya digestion bo zala kaka branché na Gigi TV show pour que la décité ba show eze belé to kozwa kaka 1 plus ce qui toza branché na TV na biso na pesi merci na dodo welcome bébé Chelsea love you bye.